sisi lulu zase iba ukaka bemo nao kemo kemo haleluya wafumu Yesu mukaye ngene konsombe lunda ngazisi lulu zase iba ukaka bemo nao kemo wama nakubama votulanda ngatumwasi mukeleka monakaka tumo nao kemo wama nakubama votulanda ngatumwasi mukeleka monakaka tumo nao kemo wama nakubama votulanda ngatumwasi mukeleka monakaka tumo nao. Tanzambie ba problème na biso ba pase kati na mokili pe na makambo na ndenge na ndenge yango tokokona bato bisato kokolela liboso baya korepresente biso liboso lobaka ntango bandaka koloba ntango nyonso ete libunga nyonso ezali lisumu yawe nzambe na biso tika tokoka kolimbisa biso papa nini tokoloba lelo ezali mokolo na oyo ya yenga ntango nyonso tokobetaka bana na oyo ntango ete bomata montagne na bino ya bule po toboka kokumisa nkombo na ngai papa biso bana na oyo toye epai na yo papa toye na mikumba na biso toye na baproblème ya mabota na biso papa toye na problème ya banzoto na biso papa toye epai na yo po tokoka kozela biso solution papa posa ya moko na moko kati na esika oyo oyebi yango yo lobi ete bosenga oyo nyonso bokozala nango posa bokozwa papa posa ya moko na moko kati na esika oyo oyebi yango kati na mai nzambe mosusu azali te oyo kozala molobela biso okopesa kimia kimia kouta tobele na yo mpasi moki mokena tia kimia kati na motuta bana na yo tia kimia na mboka este kimia na amerike kimia na europe moki mobimba papa otiki na moko no nzambe ya so mpasi moki mokena ndinga oyo tole bilei na biso ya bomoi papa ye wana telemi azali kaka moto nzambe maye ye akobimisa papa tikati olata ye telema makolo na ye loba monoko na ye mpasi moki mba okengani mai oyo ye mai oyo ye otie kati na ye patika ete obimisa yango kati na ye mpasi moki mba biso tokoyoka yango nzambe tosimba yango tosela yango totembola suka tosepa no elongo ebandela programme mpe suka topesi maboko na yo oyo nyonso yali te nzambe tikefa na kimia na koma tata mwana mpe ninosantre Ekuluzi wangetwizi Louisa watunguluza Ekuluzi wangetwizi Louisa watunguluza Mambo mengi matuzunidi
mambo mengi matuzudidi, songelizemo nguvu yoyo kufungilayo makasiko entapanga kwandayena. tukende kosalela kokuna papa kosengi oyo kozala biso bana biso balokoloba kelasi na biso moko papa oyo eparmi biso ya mabe baere nyonso papa kozoyoka yo mpo ozali nzambe ozomona bamasasi ezobetamaka bakelaki kelasi na kimia na ntongo kasi na pokwa o non masasi ebetamaki bana bakofi papa simokimbango eparmi biso na makambo nyonso tia biso bana yo bilengo na yo oke makambo nyonso to yakoma tozala eparmi na yango papa simokimbango mingi osenge ezali papa kasi mayele ya biso ezali mokuse mpe ezali mokie yo oyo nyonso bakosani biso toza nango papa yo yebi okokisela biso ezali mama mpe bolingo na yo moteyi ya demi liboso papa yo bakati na ye nyonso akobimisa euta nde epai na yo biso mpe tokoyoka papa esunga biso mpo ete mikolo ya suku ezozela biso tobikisama tozala na yo elongo na mboka esenga oyo ozobombela biso na kombo ya tata mwana mpe ezali mosantu tosengela nyonso. Offrande na kati ya likomba na ye na mai nyonso tokolekaki mandale nyonso ye ukalinda okumanda benela elukuva mugiyanula kwase ukalinda okumanda benela selisa lwangane kainu lwangane kainu lwangane kainu sinumya selu bisalo selu selisa lwangane kainu lwangane kainu lwangane kainu sinumya selu bisalo selu selisa lwangane kainu lwangane kainu lwangane kainu sinumya selu bisalo selu tobondela nakoma nzambe tata kolesili mosantu nzambe topesi yo merci mingi pamba te obatelaki bapapa bamwa bakendaki misala dura une semaine bakendaki koluka oyo tata nzambe opesaki papa bamama nyonso batie liboko na kati na sami na baete batie te ezali mpona motema makasi te kasi ezali mpona bozangi soki mikolo ezali koya opesi bango bango mpe bakotia na kati na sami tike ete ofrande okoyoka kosala mosala kati na lingomba na yo na kombo tata ya mwana balitamboli kosantu amen. Mpona bayaki na retard tobandaki na mokanda na biso ya loyembo ya bayuda au psaume de David. Tobandaki na psaume de David 81 1 jusqu'à 5. Toyekoleka na mibeko zomi pour les 10 commandements de Moïse. Du premier verset au 17e. Sikasikawa tokozwa lisusu mokanda na biso na maboko baye baza mokanda te tokozwa mpe babiki na bapapie na biso tokoma tokende kotala ngo ata na bandako tokotala na kati na mokanda na biso ya Jean 4 Jean chapitre 4 tokobandela na verset 5e
tokende kosukisa na 10e. Jean 4, 5 jusqu'à 10. Ce qui tozui tokutana na komba tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Il arriva dans une ville de Samarie, nommée Sichar, près des champs que Jacob avait donné à Joseph son fils. Là se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'est environ la 6e heure. Une femme samarienne vient puiser de l'eau. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La femme samarienne lui dit, comment toi qui es juif me demandes-tu à boire, à moi qui suis une femme samaritaine? Les Juifs, en effet, n'ont pas de relation avec les Samaritains. Jésus répondit, si tu connaissais le don de Dieu et qui est celui qui dit, donne-moi à boire, tu lui donneras toi-même, demande à boire et il t'en aura donné de l'eau vive. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Pona kona la mkanda na biso tokobondela. Nakoma Nzambe tata kola Yesu pe tata Molimo Santu. Nzambe na biso, Nzambe ya mawa, Nzambe likolo Papa Simon Kipa. Ya liboso tokoseka ka bolimbisi nkono pa mate tozali basumuki. Kasi na bolingo na yo opermetaki longa Papa Yoshua na terema liboso ya basava na yo, ba-ange na yo, pour que se partager les lois. Papa, ce n'est pas dire que biso toyebi mingi yango nde tozali liboso na bango. Non, ezali kaka occasion opesi biso. Nayebi ete esika bakomaki mokanda oyo ngai Papa Yoshua nazalaki te. Na mayele na ngai kibomoto nakoyeba koyanola yango te. Kasi nazali kosenga présence na yo ezala katikati na ngai. Utiliser ngai lokola instrument simple. Oyo nyonso ekobima na monoko na ngai ezala ya yo kasi monoko ezala ya ngai. Bapapa bamama na bana mike bafandi na kati ya papa. Papa apesa bango matoyi ya molimo. Longola makanisi nyonso ya distraction, mayele ya mabe, mayele ya kokanisa bandako obe libanda obe baproblème ndenge na ndenge. Kasi biso nyonso tozala concentré na kati na liloba na yo. Pamba te na kati na liloba na yo nde prophétie monene. Ndeko tozwaka ba solution, tozwaka ba guérison, ba problème tozaka nango tozwaka solution à partir de liloba na yo. Yango tozali koinvite yo moko Papa Simon Kimba ozala katikati na biso. Assiste biso na étape oyo ebandeki nosuka na komba tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Papa, mama kimbangiste lokola bomesano likoma na biso. Tobandaki na mokanda na biso ya loyembo ya Bayuda. Psaume de David. Na kati ya mokanda Psaume de David lelo tozwaki Psaume 81. Pona yo na ngai kimbangiste Nzambe amonaki malamu ete apesa biso Psaume 81 toyeba ndenge nini ya kokomisa ye. Comme tolobaka chaque fois moto akomaki Psaume azalaki papa David nde moyembi munene abandaki koyembela tata Nzambe. Yango papa Nzambe amonaki ete apesa biso pe Psaume tobanda koyemba. Oui, effectivement, depuis 1921, Papa Simon Kimba a bandi ministère nae azalaki na banzembo te na akezaki kosenga na mangumba mosusu ndenge toyebi babayaki kopesa banzembo. Akendaki esika ye moko asezolaki na badisiple na ye bato badako akendaki esika ye moko ake kobondela
mosala kosala ndenge nini soki banzembo ezali te. Depuis ce jour-là, inspiration ya liboso ebanda ti lelo tozwaka banzembo. Kasi na ntango ya kala papa David abandaki koyemba banzembo, akomi yango sur papier. Amoni banzembo akomi yango sur papier. Na église na biso kopanza kenda aye koinstruire biso tobandaka koyemba banzembo papa David mpe toyembi na banzembo oyo ya biso baange bazali kopesa biso. Na kati na mokanda na biso ya psaume 82 ezali koyebisa biso nini? Chantez avec l'allégresse à Dieu notre force, poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Ezali kolakisa biso toyembela tata Nzambe, to pousser bakri na biso avec force mpona koyembela tata Nzambe. Toyemba lokola bato kolemba te, lokola bato tolali te, lokola bato tozali na nzala te, lokola bato toza kopresente mwa souci moko boye te. Bayebisi biso toyembela ye avec force. Koyembela ye avec force, ça nous dit beaucoup. Na kati ya force wana lo ezolekisaka joie ezali. Donc Bible ezali korekomande biso toyembela tata Nzambe avec force. Entonnez des cantiques, faites résonner les tambourins et faites résonner les tambourins, la harpe, mélodieuse et le lied. Wana ezali catégorie ya ba instrument bapesi biso. Toyembela tata Nzambe ba cantique. Mingi na église na biso toyembaka na minoko na biso. Okomana chorale de dirigeants batelemi bayembeli biso banzembo bakoreki jeteki mpe baye koenumera awa bainstrument batambourin ezali lokola tozala baflutiste bafanfare bajejeki. Donc nyonso wana ezali ya nini? Ya koyembela yango tata Nzambe, ya kopesa tata Nzambe lokumu. Mpona nini? Ye azali mobateli na biso, ye abundelaka biso, ye agardaka biso, apesaka biso pema oyo tozali kopema. Kasi soki tolobi tofuta ye na mbongo tokoka te. Mingi biso tozali na mboka États-Unis, toyebi soki tobeli toke na hôpital, retour na biso ya bise yaka ndenge nini. Okuta malade moke baje kosenga yo 4,000, 3,000 dollars, 5,000. Wana ezaka kama peut-être pamba ya mutu ezalaki opasi ube estomac. Mais soki lelo oyo Nzambe alobaki pema na biso tokanda kosumba yango, je ne pense pas que biso ba mususu ba pauvre toza la possibilité ya kosumba yango. Kasi na bolingo na ye apesi biso faveur wana pour que biso tobanda kopema ofele. Aye korekomande biso koyembela ye kosanzola ye. Mingi kati na biso tozali bayembi. Est-ce que toyembelaka lisusu tata Nzambe? Mingi kati na biso oyo tosalaka tata Nzambe, est-ce que ti lelo tokontinue kosala tata Nzambe? Mosala oyo Nzambe apesaki biso tozali kosala ngo. Soki tozali kosala mosala tata Nzambe apesaki biso oyo tozali koyembela ye, cela veut dire tozali kozokisela ye matondo, tozali reconnaissant na baye asaleli biso, ou bien baye azali kokontinue kosalela biso. Yango tozali kopesa ye merci wana. Nulle part okomona baesi biso na kati ya mokanda tata Nzambe ke kuna na lola bapaster bazalaka badeyaka. Kasi kuna na lola toyoka baza koyebisa biso, bino eza koyebisa biso, muna ezaka kaka baange bazali koyembela tata Nzambe. Donc koyembela tata Nzambe ebongi na lokumu, faut kokumisaka ye. Et en même temps, lorsque nous chantons, tokotala ndeni tozali koyembela tata Nzambe. Il faut toyeba yango avec force, toyeba yango avec joie. Toyebi ke tozali liboso ya Nzambe na biso, toyebi bien ke tozali liboso ya le roi des rois. Et soki biso lelo tozali koyemba, toyembelaka ye ndenge nini? C'est ça la question que je me pose souvent.
Tata Nzambe apesaki biso migongo abe mpona koyembela ye. Est-ce que lelo toyembelaka ye? Tata Nzambe apesaki biso bainstrument toyembela ye. Est-ce que yango tobetaka lisusu lelo oyo? Mutu na mutu ase pose la question na likambo wana. Bible ezali koyesa biso sonner de la trompette à la nouvelle lune, à la pleine lune, au jour de notre fête. Fête na biso bana tata Nzambe bana tata Simon Kimamba ezali nini? Soki tolali na mutu na tongo tolamu biso tozala bomoi ezali fête wana biso pour komisa tata Nzambe. Mingi tomonaka bato mokili soki tokomi peut-être na nouvelle année nde tofetaka. Tokomi na anniversaire na biso nde tofetaka. Non. Ou bien bajour na bamariage na biso tose rappele tofete. Wana ezalaka fête mpe. Fête normale ya mondimi ezalaka jour wana yo ozali kovivre. Des jours ya fête na yo. Soki lelo tokomi dimanche mpona biso bamimi ezali fête mpona biso. Mais toyebi te oyo koyela biso na 12h, na 15h, na 20h ou bien na 0h. Mais nde tozali kovivre awa déjà ezali fête. Mais la kati ya fête wana il faut sikoyo koglorifie tata Nzambe. Il faut kokumisa tata Nzambe. Mais nayebi te est-ce que tokumisaka tata Nzambe? Est-ce que instrument apesi biso tosone yango? Instrument c'est pas que kaka tozwi bakonfort baza bafutiste. Les instruments même biloko na biso eza instrument Nzambe apesaki biso mpona koyembela ye. Est-ce que tozali koyembela tata Nzambe? Et sikoyo Nzambe akosepela biso na nini? Bizele na mabe tozali na yango. Toki tsataka na tata Nzambe koyembela ye tozali koyemba te. Sikoyo tata Nzambe akolembisa biso na nini? Koyemba kisaka na tata Nzambe. Koyemba ebengaka présence ya tata Nzambe. Koyemba esalaka biso tozala en liaison na tata Nzambe. Ata osali masumu na kati ya banzembo eza banzembo mosusu ya mawa. Nzambe aza koyokela biso mawa. À travers banzembo wana. Mais je ne sais pas, il y a un papa maman qui m'a dit notre engagement de souvent qui nous a attendu pour que nous soyons en train de faire des choses, nous voilà, ma question, il y a un gars qui s'est posé. Toi, il y a un travail pour notre Nzambe. Pambate, il y a fait ça qui souffre de vie pour que toi, tu aies. Mais le col a-t-il le loyo? Na toyebi te tata Nzambe na tozali kosala te mosala yo ye a recommandé biso ezali passe ezali temps ya yo nanga papa makimakiste koyeba nini na koyeba tata Nzambe koyeba nini ya kozomba ya tata Nzambe lelo yo ezali mokolo yenga ezalaka mokolo yo biso tala kokumisa tata Nzambe etotala combien de causes de la tata Nzambe mokolo lelo sikoyo Nzambe akosepela biso ndenge nini? Nzambe akosepela biso ndenge nini? Soki tozali koyembela ye. Soki tozali koyembela ye, soki tozali koyembela te, en tout cas Nzambe akozala biso na esengo te. Pamba te ayebisi biso toglorifie ye avec force nyonso. Mais mingi tozali kokota, soki toke na mosala, tobangaka soki tolali na mosala, bakolobelaka na mosala. Tobangaka soki nasali te makasi, na mosala. Mais sikoyo na kati ya tata Nzambe tokotaka na bolembu nyonso, tokotaka na baproduit nyonso, tokotaka na mwa problème wana soi-disant baproblème eleki biso makasi toza kopresente na fa liboso tata Nzambe basusi moko boye epota tata Nzambe alingaka makambo wana te. Esika bozali koyemba na force ça montre que présence ya tata Nzambe ezali wana bino nyonso bozali na la joie. Mais si quand biso na Texas ezalaka pasi mingi oyo biso na tata Simon Kimamba ezalaka pasi mingi tozali kota liboka tata Nzambe makasi na biso ezali mosika wana question ezali epai yo epai ngai mama papa Kimaniste mpona kotala ndenge nini tozali koglorifie Nzambe na biso soki tozali koglorifie bien tokontinue na nzela wana soki tozali koglorifie na bolembo ezali ta apesi biso pour que tochange toglorifie ye na nzela malamu ndenge ezali koyebisa biso na koyembela ye avec force nyonso. Toleki na kati na mokanda na biso ya mibeko. Toyebi mibeko ezali mokanda oyo tata Nzambe apesaki papa Moïse.
apesaki papa Moïse pourquoi papa te Nzambe à chaque génération aponaka libota na ye oyo akotambola na bango. Tata Nzambe aponi libota ya papa Abraham bakozala libota na ye. Ya solo debi histoire papa Abraham azalaki lisumu. Mais soki totali na kati ya mokanda tata Nzambe bakoyebisa biso moto nyonso akobendira Abraham ngai Nzambe mpe nakobendiri ye. Moto nyonso akomotiri Abraham ngai tata Nzambe akomotiri ye. Cela veut dire Abraham azalaki camarade ya tata Nzambe. Azalaki moto oyo abandaki kotosama na tata Nzambe. Je n'ai jamais vu un être humain azwa mwana na ye akende kosakrifie ye boye azwa mbeli puke atuma mwana na ye jamais. Peut-être tozala bandoki nde tokopesaka bana biso na inconscience wana kindoki tokopesa bana biso. Mais na sens normal boye na namona te. Mais papa Abraham asalaki likambo wana azalaki na mwana kaka moko. Mais azwi mwana wana mwana ayebaki te esika azali kokende. Mama ya mwana ayebaki te likambo nini. Mais Nzambe lokola alobaki ye atosaki ake na mwana na kaka nzambe bazali kokende mwana toyi question papa d'après tout biloko nyonso tokenda kosala ofrane de la Nzambe ezali. Mais na moni te tokende koboma nini poke tosala ofrane de la Nzambe. Toyebi réponse apesaki ete Nzambe akobongisa. Mais tata Abraham azwaki mwana na ye na likote poke azala sacrifice. Toyebi histoire kuna ebimaki. À partir de là Nzambe apesaki ye kombo l'homme de la foi. Kasi ezalaki lokola bomesano te mpe kolakisa biso ke Nzambe azala na camarade te. Pamba te biso lelo tozali kozwa Nzambe lokola camarade na biso oubien tozalaki camarade na Nzambe na biso. Et tata Nzambe kopesa mobeko mosusu asala sacrifice atuma mpeka akei koignore eloko ya moke nini bijo. Au lieu de diviser par deux, nous avons appelé que mon père, il y a le bio à moquer, nous avons divisé en mode de partir en mode de son vivant. Parce qu'on a gâté et ça dit et côté. Nous avons dit, ah, bien de autocité, l'hypothèse d'ailleurs, et on peut en avoir. Effectivement, le roi de la Tanzanie est la capacité. L'hypothèse est quand il a beau. Déjà, il y a beaucoup de papa Abraham assez attiré sur la motivation. Kasi l'hypothèse est quand il a beau. Bakoti bo na Égypte. Basra qui misala makasi. Oh, babinamiti miki toma en Égypte. Ce sont les enfants d'Israël. Bien bato basala kani. Babanda kotra oro kotra toma mitwala. Tellement souffrance ça qui miki. Combien d'années basala en Égypte doit bien encore. Ce qu'on a là-bas, alors c'était comme 4e génération de la qui commis en Égypte. Et elle va être commis en Égypte. Maloboka Makasa de Tanzanie. Avec beaucoup de miracles. Pour que Pharaon en diman. Après ça va poser là. Bango de son sepelaki. Kasi commis en Bango. Avant Bango, t'as mboka wana elaka. Nzambe ayebisaki bango botika banzambe abapaya pamba te moko ozali kokende wana ezali mboka biso bokota te na banzambe abapaya oyo ozali yango ayekopesa papa Moïse les 10 commandements pour que ezala savant bato nyonso bamisukola oube base prépare pour que bakota na mboka wana kasi toyebi elle va pas mourir après cette fois qui commandement combien va kotaki na mboka wana elaka. Et babima qui combien de personnes en Égypte. Pourquoi parce que kabango sur nzela. Mingi le loyo na l'église en biso tokolobaka. Wa ezalaki ancien testament. Ya ba ezala bisote. Mais na éviter et comme ezalaki na tango wana ezalaki ya rouge ou ya pembe ezalaki nini oyo eza différent comme na biso ya lelo kimoyibi
kindoki koswana ezalaki ya couleur nini eza different na oyo atuna biso te ezali ndenge nini. Papa Tangenda aye komona ete apesa biso ki commandement. Pourquoi? Pour que biso tokota na mboka walingaka. Lokola balezela kala bakotaki ebele te, mais biso azali na souci arécupere biso nyonso tokota na mboka walingaka. Apesi biso ki commandement. Na opesi bayeba ki commandement ezali na shaba moko ou bien bit na yango ezali moko ezali nini biso nyonso tozala kopetwama pour que jour wana tokota na mboka oyo Nzambe amokiseli biso, pour que biso tokota na mboka elaka wana ezali na miel na le ezali kukule à chaque moment tokende kosepela. Mais nayebi te soki totosaka ou totosaka te. Lelo di commandement tozwi yango etikali récitation pamba. Tozali koloba yango par cœur, mais tozali komettre yango en pratique. Oyo ezali di commandement ezali mosusu, oyo tozali kopratike ezali mosusu. Butu moi tozali kokwela kati ya masumu, kasi tozali kotumela te. Tozali kolave mitema na biso te. Ezali mawa, papa mama dimaniste. Di commandement bapesi biso pour que tobanda koyeba à chaque moment tozali kotambola soki tokwei na lisumu totumeli, soki tokwei na lisumu totumeli totiki masumu wana. Kasi biso lelo oyo masumu na biso ekomi na bakushe na bakushe na bakushe ya masumu, tolingi kotika te, tolingi kotumela te. Tozali kodemela kala na kati ya masumu wana ndenge Tata Nzambe akobeneli biso. Ndenge tokota na mboka wana elaka tokota yango ndenge nini soki tozala na kati ya masumu boye. Bana Israël bamemaki 600 000 hommes, mais bakotaki mibale. Et génération na biso tokokota combien? Soki totali bien masumu ya batokala ezalaki impede par rapport ya lelo ya biso. Ya biso eleki na ntango wana ya papa Moïse na bana Israël. Sikoyo tokokota combien? Mais papa apesaka biso lisese moko alobaka chaque fois oyo abandaka na nzete na ntongo soki akwei epesaka mayele oyo pokopoke akoya te. Soki bana Israël bakoyaki ifo epesa biso mayele to tosala di commandement pour que tokoya te, kasi biso tozali kotosa te. Makambo mabe nde tozali nango butu mpe moi. Na kati ya mokanda ya mibeko zomi tokolobela mingi te, tokoloba kaka eloko moko na 16e verset nango. Eyebisi biso nini? Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Eloko wana ezali moki kasi ezali monene na vie na biso. Yo na ngai mondima papa Simon Kimbangu mwana nkolo Yesu tozali kokende kosala batémoignage ya makambo oyo ezali ntina. Makambo oyo biso toyebi te toke kobima toke batémoin oculaire. Okokuta yo na ngai Kimbangise na parke otelemi okomi témoin ya mutu. Okokuta makambo oyo oyebi te otelemi obandi kopesa yango comme ozalaki présent. Pourquoi ozali kopesa témoignage ya mabe? Epai ndeko na yo azala Kimbangise te aza ndeko na yo, kasi ozali kopesa ye témoignage ya mabe ya makambo mabe asali te, ya makambo oyo omonaki te, mais ozali kokota na mosika lokola ozalaki présent. Soki yo ozali kopesa témoignage ya mutu ya mabe, cela veut dire que bolingo oyo kola ezalaki biso tozali yango te. Soki ozala bolingo na ndeko na yo okende kotelema na kote te mpe na parke te, okende kopesa témoignage ya lokuta. Okende pa mutu te koloba maloba ya mabe, okende kopesa témoignage ya lokuta te, puisque ozala na bolingo. Donc ezali eza fri ya bolingo ezali biso na kati ya mitema na biso, yango nde tozali kokende kopesa batémoignage ya mabe, toza kokende koloba makambo ezali ntina kuke mutu wana bai na ye ngai balinga ngai, mutu asala boye baba balinga ngai. Non, wana ezali habitude ya biso ya Kimbangise te. Pourquoi kopesa témoignage ya mabe na ndeko na yo, moninga na yo,
ndeko na yo na kati na liko ya kasi mokiba na kati ya makila ngolo Yesu koza okende kopesa témoignage mabe poko donc toza na bolingo te et soki toza na bolingo te ndenge nini tokochange mokili oyo ndenge nini tokochange bapakano bakoma bakristo soki toza na bolingo te soki toza na makambo ya shishishishi ndenge tokochange mokili oyo bolingo ezali eloko moke kasi ça pèse beaucoup soki toza na bolingo okofinga ndeko na yo te okolobela ye mabe te okobibeta tolo totelema na parke pour que tokoyebisa ke asalaki likambo mpe ayibaki asalaki boye pourquoi oza ne na amour mais soki oza na amour te yango nde tokenda kotelema yango nde tokenda kokwasa epai ya bato papa tele azali boye mama tele azali boye ndeko tele azali boye mpona nini toza na bolingo wana te mais wana ezali ya biso bakimanisi te wana ezali ya yo na ngai oyo tozali kolanda tata nzambe te. Nous devons avoir l'amour du prochain. Surtout l'amour du prochain. Donc on peut savoir faute de mère tes parents. Je me souviens, c'était le 29 mars, oui, le 29 mars 1987. Papa Damier n'a pas mazali dans le Kumbashi. Ayebisaka biso eloko moko. Akendaki ko visiter esika ba pigme bazalaka. Ake kuna ba poser ba question et est-ce que papa biso pe tozalaka bato. Peut-être oui. Vous savez pas est-ce que biso pe ezamende mutokela biso. Oui, ezamende kala bino. Papa Damier na banda côté à bango makambo bolingo na ko ikola boy. Et comme il avait papa Damier azonga akende sika kuna baorganiza buka kende kopema kuna be kona la kuna ba bisike papa te ko kende te to sama eloko moko boye to solo na ye papa te na fandi muke boye amoni ba mama baye na bazunga bango balime fait quelque part wana te papa ba mama d'abord protocole papa mo ke era papa ko le ekoki siko to sa ndenge nini ba to pe papa ndisi papa protocole animé montre quelque part à préparer le papa colia ba pigme wana bango pe ba epembeni wana bango pe ba tezunga bango wana bango pe ba ndiko préparer et protocole à biso avant de préparer le papa colia ça préparer bango wana ba pigme ba rapidité à préparer bango ba ya bango et comme déjà mais ou bien écrit déjà bien avant ba ki ko tsama na mesa papa mais tozali kotofandi mesa oyo nde ya papa yo bati yango eza difficile moto ya kolokola ngo akende kotia kuna toyebi biso nyonso biloko bapigme ndenge balambaka ezalaka ndenge nini peut-être ezalaki tomate peut-être ezalaki mungo biso toyebi kaka vi ya bato afole ezalaka ndenge nini e protokole papa Damier asisi kolamba aye nango atie lisusu wana bapigme mpe bango nyonso bafandi wana bamona makambo papa Damier na banda kote yango ya bolingo soki ya solo bango soki ya solo oyo papa Damier azali kote yango wana mpe azali kopratike soki ya solo bango mpe bazali bakolokola biso biloko nyonso komi ya bapigme na protokole papa Damier eza na mesa papa Damier asili protokole apesaki bondeli mpona biloko kolia basambeli amen papa azwi biloko na ye oyo balambaki baprotokole na ye apesi bango bapigme balia papa azwi ya bapigme abandi kolia yango era lokola bapigme bazala bafoshete te na nini era sukaka maboko boye abandi kolia balobi ya solo moto azali na bolingo ya solo biso mpe tozali bato papa alie biloko bango bapigme wana bango mpe balia yango balobaki papa bapigme basepaki makasi bamonaki ete mateyi oyo papa azali na banda kote na acte oyo asali ezalakisa bolingo papa Damier alobi akende kola ose non papa ezama moke tozali tondo solola baki balakisa ye ndako toyebi ndako bapigme mpe toyebi te ya papa Damier ezali ndenge nini papa Damier ndakoti na ndako wana alali motu na kati makolo libanda na papa moko azalaki na ye bayebisi ye yo mpe tia motu libanda makolo na kati papa alali ti tongo balobi ya solo ozali nzambe ya solo ozali na bolingo tala exemple nini oyo papa ezali na leseki bandeko biso bapigme
Tala siko biso lelo tozali ndenge nini? Est-ce que soki ezalaki biso ziba tolia biloko wana ya babigme? Toto ngai moto ya États-Unis nani ya biloko ya boye? Ngai moto ya McDonald's nani ya biloko ya boye? Ya sanité tozokobela ngo ya sanité. Mais biso tokende évangélisation tokende côté ya bango mais tokende kolonge tokende biloko ya sanité. Mais papa tene nasaki ndenge wana aliaki biloko na bango kolonge kolekisa bolingo. Pourquoi avec bolingo ndenge wana papa tene nasaki nango? Est-ce que akoki kolobela babigme wana makambo ya mabe? Et akoki kotelema na koti azala témoin ya makambo ya mabe akuta mpona kolakisa nini bolingo? Soki toza na bolingo donc oyo 16e verset na biso donc ekozala na ntina te na kati na biso tokobeta bapratique te tokofunda bato te tokoloba lokuta te mpe tokosala na bato te mpe tokotelema lokola batémoin lokuta te. Pourquoi? Parce que bolingo ezali lokola tozali bolingo yango mpe toza kosalela le 16e verset ici. Donc c'est à nous papa makimanise ya kochange misele na biso totika kotémoigner makambo ya lokuta biso bana tata nzambe tozalaka ndenge wana te. Par contre biso bana tata nzambe oyoki makambo ya lokuta il faut tofandisa bato topesa bango conseil wana nde ezali devoir na biso ou bien mosala na biso koramene kimia lokola papa nzelo banda kobenga ye l'homme de la paix papa banda kokenda banda kotia kimia ata koboleza nde banda kotia kimia mais biso alelo non tosalaka ndenge wana te. Par contre biso tokoaccélere kuni na moto epela makasi mais soki tosala ndenge wana nini toganye? Bible eza koyebisa biso bien tu ne porteras pas des faux témoignages contre ton prochain. Combien d'années na biso tosi topesi ba tosi tolobeli bango makambo ya mabe ya lokuta tosi tobetisi bato mitu combien d'années na biso ezali tane eyo na ngai kotala mpe kose repartir kotika ezaleli wana. Soki tozala ezaleli wana bolingo kozala te epoke tomona nkembo ya tata nzambe ekozala pasi puisque bolingo ezali te. Yango toza kokende kopesa batémoignage ya lokuta abandaki mosala tata nzambe. Chaque fois nga nalobaka kasi na molimo bazalaki kokangana depuis ça. De même aussi papa Simon Kima na bozoto azalaki na prison kasi na molimo azalaki. Kolo Yesu bakangaki ye na molimo azelaki jusqu'à 30 ans. Couvrir te ube tourisme te kasi abanda kotambola mpona kotia liloba tata nzambe mpona kopikisa bamalade mpona koépanouir grandeur ya tata nzambe eza koyebisa biso de tokoloka histoire wana zikoloba. Qu'est-ce que la Bible nous dit? Dans Jean chapitre 4, verset 7. Na bilanga na elanga ya Jacob. Kasi elanga wana Jacob azambanda kotambola nde na badisiple na ye. Na kati ya kotambola na badisiple na ye Bible eza koyebisa biso ekosenga ye mama. Ndenge nini mama wana apesaki kolo. La femme samaritaine lui dit: comment toi qui es chiffre me demandes-tu à boire à moi? Oye kosena ngai samaritaine maya komela de esika wana motu na biso likambo lelo ezali osana kati ya bilanga ya ndeko na biso Joseph oyo ezali pwi ya papa na ye apesa na mission oke mokili mobimba eyeba kombo ya tata na ye mokili mobimba elanda kolo Yesu mokili mobimba bayeba puissance na grandeur na ye lokola bazwaki occasion ta okende kuna yango azwaki jour wana occasion okende koteya bango avenir bango bazala esika moko kasi biso lelo bakima biso tozali kodivise biso lelo bakristo tozali kodivise na kati ya Bible moko baza koyebisa biso eza bato baza koloba ngai nazali ya Paul oyo alobi ngai nazali ya Yesu nani ayebisi bino mpona kodivise ndenge wana soki totanda wana kati ya bapapa biso todivisaka bango ngai nalingaka papa zako oyo alobi ngai nalingaka papa ya mesi oyo ngai nalingaka boye
Tala bien tozali kodivise. Est-ce que biso papa Simon Kimbangu ayeka na mokibu ke biso kodivise? Lelo biso tokomi na bagroupe na biso mike. Biso tozali baboyi. Toki kosala boye biso. Toki kosala na baboyi te. Nani biso ndenge wana makambo ezaka na eglise atata molimo mosantu makambo ndenge wana. Likomba ezaka biso baboyi. Likomba oyo bazelaka te. Nani ateyi yo ndenge wana. Mateyi wana yo nanga tozwi yango wapi. Kolo eso ayaki mpona kosambisa biso. Papa Simon Kimbangu azali Mukongo. Abotami na bakongo, il n'est pas Mukongo. Ezali esika zamelaki akitela kuna. Kasi ayaki mpona mokili mobimba. Tala miracle ya salaki. Abotami na bakongo, bakangie na katanga, baleke mosusu na loa, bamosusu na loja, bamosusu na Kisangani, bamosusu tina Tchad bakenda pourquoi basota bakenda tina Tchad kuna. Ezali kuke bakenda opasa sa Papa Simon Kimbangu partout aye kosambisa bato nyonso libuke moko. Kasi biso lelo tozali kodivise. Biso lelo tokomi baoyo kala nilaka papa loso oyo nilaka papa te na mama te. Nani ayebisi biso nani ateyi biso ndenge wana tozala na kati ya division. Yoshi nanga zamalite bono koya kose nanga ima. Tala ndenge division kokati bango nyonso bandimi ya kolo yesu bango nyonso balakata Nzambe kasi bakotisi makambo na kati na bango bakotisi division na bango. Biso ngai na mutu te tokoyokanaka te ngai na mutu te kaka liwo nani ateyi biso ndema ndema te papa te na te yaki biso ndema te ikoleso te yaki biso oyo tozali kosalela lelo oyo ya division kati na biso ya boyokani te kati na biso ya makambo balumba mpuku kati na biso wana mate tozwi yango wapi. Biso tozali eloko moko. Biso tozali bana tata moko mama moko. Tokozala bolingo oyo Nzambe na biso ate biso. Yango tokomema yango tokekolakisa yango na mokili mobimba. Epo siko soki biso moko tozala bagroupe na biso ya mike ndenge tokochange mokili oyo. Lingomba ezaka parti politique te. Oyo tokoloba tozala barépublicain na badémocrate. Biso tolingaka baoto na baoyo te. Wana Bible eza kopekisa biso. Okomona kati ya mukanda Paul baza biso ngana za ya Paul balisi baza lobena ngana za ya Paul Paul ngana za ya Clovis Paul ngana za ya Jean nana ebiso de wana. Biso sote ko sana mkati ya mukili na kati ya nikona tata mwe musantu. Pour que tout changer. Tozali koloba Nzambe a changer mukili. Nzambe abeli biso nzambe obeli biso tozama kama lukuta. Tozala makambo bakuta bakuta tozala koyokani te bise soki esika boyokani ezali bagroupe wana kozala te. Soki mama wana apesaki kolo esumali wanilaki ete ya biso ke bolingo ube boyoka ezali na kati na bango me abayaki mari kopesa mari bise ndenge nini yo jivo ekosenga biso mari ezala lelo moko ndenge mutu te na koki kodirige biso azala ekolo na biso te ndenge biso tozali boye oyo te. Na kati ya Lingomba ozala mabe ozala biso tozaka esika moko division ezalaka te. Pourquoi bazali kote ya biso bolingo chaque fois. Est-ce que tozali na bolingo tokozala makambo na mike te tozala bagroupe wana te. Nini ezalaki mwana mwasi wana ezalaki bolingo. Soki ayebaki te Jacob azali descendance ya wapi Joseph azali descendance ya wapi ezalaki apesa kolo esumari mais lokola ezalaki bolingo yango abayaki kopesa kolo esumari. Et le Lord ce qui biso modèle comme na biso mato de sabai to bonaka mama de la papa de la ngone na kopesa ema oya ta ipsika na ko kama na ite muto nazali ko non bate base ko ta biso ko tupe mo pour qu'il to changer dans les années dans Nzambe maka kwa kudiviser to ko sautina ni ko batata Nzambe ekomema biso wapi oyo mosa tozali kosala ezala kati elanga mutu azali tata Nzambe ndenge ozali kotravaye yakude bakofuta esilo portion na ozali kotravaye esilo ozali kobebisa mosala na ye yona mokolo mosala okokana na ye akosenga yo okenda kosala kati elanga osalaki wakute na futeo lifuti te kozwa so tozala badivision division eza kobima wapi na makambo likuta
division ezali kobima wapi kozanga bolingo yango eza komema biso tozala na biloko wana so tozali na bolingo tokoki kopema kokoya te kopesa moyeso mai so tozala bolingo tokoki koloba te yo ozali juif ube yo ozali te na ye tokoki koyokana te tala ndenge lelo tozali komema lingombo ya tata molimo santu lingombo oyo ezali kaka molimo santu ezali lingombo ezali kote ya mokili mobimba kasi biso moko tozala kati ya lingombo makambo tozali kosala ezali contre na oyo ye moko molimo santu azali kolekisa biso bana na ye bazala na division te bana na ye bazala na bomoko boyokani nakozwa exemple moko soki na papa oyo soki nazali kotambola nayekomi tuta lokolo na ngai peut-être na mwa libanga ezali wana pa nazuki mwa pourta obe mpe ebimi automatiquement nakoyoka douleur wana emati na mutu na ngai mutu ebandi kosala pasi okomona miso yabakenda kotuta libanga te me ebandi kobimisa mai biso ebandi kobima ou bien ata soki ebimi te me nakoyoka pasi parce que nzoto na ngai nyonso mobimba ekoyoka pasi soki ezali peut-être accident ya monene lokola mpe ya monene ifo nakende hôpital nini ekobima ngai na hôpital wana likolo nde ezoki puto me okomona miso eza okende na okengele eza kotambola ekende puke ekoma na hôpital bien bazwa bien lokolo okomona mutu obetaki mutu na libanga te kasi okomona mutu ezali kosufrir lokolo ezali kosala pasi ye bazali kosufrir mutu ezali kosala yo mabe nzoto mobimba ekomi moto soki bazwanye lokolo wana ekomi bien okomona mutu eyekimia nzoto mpe moto kozala susu te ekomi kimia pourquoi baza eloko moko pasi ya oyo ezwi nzoto nyonso mobimba pasi ya oyo ezwi nzoto nyonso mobimba lelo biso bakimbanisi eza lolenge wana te tosi tochange tolingi tomona ndeko na yo na pasi biso tobetaka moko loyi tomona mondeko pasi mokima o na kati ya pasi biso tozali kosepela pourke oleke toede ye aza na kati ya souffrance te me biso par contre tozali kokotisa na potopoto makasi tozali konfonse na kati ya pasi wana ezali bizaleli ya mondimi wana ezali bizaleli ya mondimi mondimi tozalaka esika moko ndenge papa talungala ayebisaka biso tolala lokola bapale ya mwa so tolamuki yango ezotelema pourkui ezali na ntina me lelo tolingaka shite ya mwa mosusu ezala victoire na biso tokozwa nini na likambo wana me kolo yesu ayeki kosalisa biso esika moko papa sikotima ayeki kosalisa biso esika moko papa ezangenda kutimi moko aloba na moloko na ye soki ngai jamai nalobaki nabota bino na mokili mobima ngai nabota bino avec mama bibi kasi na mokili nga babenga ngai nani monstre yango na partageaki bino partout me nayebaki esika ninga na okende korekipere bino esika ni papa tena biso nyonso arekipere biso eza na kati na ndako na ye oyo na kati na ndako na ye ya lingomba na ye esika papa tena okende korekipere biso nyonso atie biso esika moko kasi biso moko bana papa tena na kutima tala makambo tozana yango tala biso tozana yango koswa na biso moko bolingo na kati ya biso eza te koloba makambo lokuta biso bachampion nzambe akobeli biso demini esika solo tozala na papa tena na kutima réponse ezali wana na ngai tokobipesa ezali makambo oyo yo nanga tokotambola nango na kati na biso koloba ete yo nanga mondimi ifo tozala kaka ini tosipote pasi ya ndeko na biso omoi ndeko na yo aza na kati ya pasi salisa ye bakonseye na kati ya potopoto wana te tozala na bolingo tozala lokola mwasa matin par contre so tokangi bino wana na se okoka mwasa matin azalaki susu nolobi ebomosoki ozali mai ya bombo komisa pesa ngai mai wana naka lisusu na posa te ya mai oyo yakoya kotoka lisusu mai awa kokendango na ndako donc ezali façon kose répartir biso mpe lelo
eza mwa ko se repartir ya kotika makambo mabe wana ya kozala bolingo ya solo ya kozala bolingo ko papa tendela saki pa ba pigme ou bien na mokimo bemende ko tendela saki bolingo eza moma biso pe kozala bolingo wana eza moma ya kolonga kena nazali boye non biso nyonso botami na tata moko tengenda kotima tobotela tata simo itimbangu na mama mwilu toza bana mutu moko okomona pasi ya ndeko na yo nyonso te par contre oki omona pasi ya ndeko na yo opartage na epasi wana to ezali bisengo opartage na bisengo wana ezala mondimi yango bakamoki bakomona biso bakozwa baexemple mine pa biso na biso mpe tokevangelize bango a partir ya biza na biso bato bakochange mais soki biso moko tozali ke nga naza boye l'église kimangiste tribu monoko ezalaka te pamba te monoko ezali moko toyebaka biso nyonso kotelekati ya mokili ezalaki koko esi baso ozali kasai ozali mungala ozali boye okende yango wapi ezali na ntina te donc tozala makasi tochange bizali na biso tozala banima tata simoki mbango ya solo tozala maye azali koyebisa biso ekolo nyonso tozala na bolingo oyo nzambe eza korekomande biso totika makambo ya lokuta tosalela oyo ye nzambe ezali korekomande biso wana tokota na nkembo na ye wana nde matembo ke tozalaki na bana tonga lelo tosisi bongo komba tata ya mwana totamboli mosantu amen totela tolondela notre Père qui est en camp, que ton sanctifié, que ton règne est déjà venu, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne nos offenses et repose nos sélections offensives. Ne laisse pas la tentation, mais délivre du mal, car c'est toi qui appartient de l'ombre de la puissance et de la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tu peux caser. Opesa oyo ekoki zikisa mabe masopeli ngisa tata toyeba ya yo oyokela biso na ntina ya bilaka olakaka tata kokisa yango opesa oyo ekoki zikisa mabe masopeli soki bongo te tata tokufa mosala pamba yo nde bolingo kimia mojalisi zikisa mabe maso tia kongenga ya yo lokoso lino tata losepela zikisa mabe maso tia kongenga ya yo lokoso lino tata losepela soki bongo te tata tokufa mosala pamba yo nde bolingo kimia mojalisi zikisa mabe maso tia kongenga ya yo lokoso lino tata losepela zikisa mabe maso tia kongenga ya yo lokoso lino tata losepela.
tika totonda matei tozwi mokoma lelo okomba tata mwana mpe tata molimo mosantu okomba tata mwana molimo mosantu kimbangisi toye kimbangisi toye malili nzala toni kimbangisi toye kamba oye kamba oye kamba oye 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 Yerusalemi yamba dikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwandave Texas oye Texas oye Texas oye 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 bana papa Simon Kimbangu Kiangani molimo santu. Lelo toza dimanche ya le 21 août 2022. Mutate biso lelo yazali diacre ya paroisse na biso ya Dallas, Texas. Yekombo na ye papa Yoshua Mukuna ate biso ya mikanda miye Psaume 81, 1 à 5, Exode 20, 1 à 17, Jean 4, 5 à 10. Na mikanda ne ayaki leta ozwi ntango ozonga ndako omeka kotanga na bandeli Psaume 81, 1 à 5, Exode 20, 1 à 17, Jean 4, 5 à 10. Mateya na ye ezalaki clair ngana yo tobongwana oyo toyoki tobongwana soki tosala mabe wana totika po ete mokolo ezozala biso ya suka tobikisama. Maloba ya papa lelo na biso oyo tolandaki ezalaki kaka mpona makambo oyo papa oti koteya biso lelo tokomi na periode oyo ya mabe, periode oyo bapapa balobaki te periode ya mabe yango tokomi. So ngana yo totika oyo tozosala mabe mpo ke tobikisama. Papa aza na susi ya ngana yo yazali nzambe ayebisika tozokende. Soki alobi ke tokomi na periode ya mabe totika kibonzoto tosala molimo tosalaki molimo kibonzoto ekomona biso nulle part. So ngana yo totika mabe tosala bolamu po ete tosepela nkembo elongo na ye. Toleki na bakomunike mpe bopesani mbote. Mpona bakomunike tobanda toujours na bakomunike oyo etali nkamba. Toza na recommandation ya mokonzi abule chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azoyisa biso ke tozala makasi na mabondeli ya bangonga mabondeli ya ntongo soirée spirituelle mpe mokolo mayenga na mabondeli ya bangonga ngana yo toyebi badifficulté toza nango kasi ata 30 secondes toza na mosala nzambe akoyoka yo nzambe amonaka biso partout tozali. So ata 30 secondes ozwi mata wana ya kobelela ye akoyoka yo. Basoirée spirituelle mpe babeko toza nano na paroisse te oyo eza ya biso. So nzambe akosunga biso tokozwa kasi mokolo mayenga eza le seul jour oyo tokutanaka na nzambe toya kokutana na nzambe. So tosala réforme mokolo mayenga toyaka église eza important makasi. Toza na $10 ya papa oyo topesaka chaque fête. Bafête ya minene oyo tozala nango. Donc tozotanga vers fête na biso ya le 12 octobre. Ça n'empêche pas bafête oyo eza na kati okopesa pe $10 ya papa, mais ezalaka mandatory et obligatoire na bafête oyo ya minene tozala nango église. Ngana o tokosana te ba $10 na biso ya papa. Toza na 5000 francs oyo basengaki biso na chaque fidèle oyo eza converti na $10 mpona biso awa na Texas na Dallas. So 5000 francs eza converti na $10. 200,000 francs ou plus eza mbongo oyo basengaki mpona tintani ozala par famille. So famille ou représenter famille na yo, ceux qui représentent famille peut-être bakopesa coupe
peut-être me coupe ezali na ba oyo bakotinda bambongo na bango pona ba famille. Donc nyonso ane osalama na retour à papa na Kinshasa. So ngana yo tomi bongisa. Soko lini kolonga deja na ngambo opesi ba mbongo wana olongo na ngambo vandi na yo zozela kaka makambo nyonso tant papa ozonga. Pona ba communiquer o tozaki nango o etali nkamba toleki soki misusu ezali ntango bambuta bakoleka bakisa toleki na bakomunike oyo etali biso awa na paroisse na biso ya Dallas, Texas. Ya liboso toza na salle oyo tofutelaka chaque mois topesaka mondimi moko ayebi montant oyo topesaka mpona salle toza nango awa na paroisse na biso ya baptême. So ngana yo oyo na natindi kombo te sala effort otinda kombo parce que kamba eza na posa bakombo wana nyonso mpona baptême. Toza na social na biso topesaka 1, 2, 3 dollars oyo nyonso toza nango. So ata $1000 oza nango opesi importance sociale mana yo toyebi tolemba te mpona mbongo na biso ya social topesaka ezali vraiment important makasi suna biso ya mobebele mana yo toyebi importance sociale bakomike oyo tozali nango ana paroisse yango wana soki misusu ezali ntango bambuta bakoleka bakisa toleki na badate na biso ya préparation tozala nango ya bantinzani Texas oye malili nzala Texas oye lelo toza le 21 août eza date oyo tobongisaki mpona batinzani na biso mpona préparation ya fête na biso toza nango ya le 12 octobre eza tinzani ya basidi so ngana yo toyebi tobanda ja kobeta mbela depuis kala mpona tinzani oyo ya lelo so eliki ezali te tinzani osala malamu. Le 9 octobre toza na tinzani ya bureau paroissial contre Lingomba Mobimba. Le 13 novembre, toza na tinzani ya Mama Viviane Diasonama contre Lingomba Mobimba. Le 18 décembre, toza na tinzani ya tata contre ba maman. Waneza date na biso ya suka ya match aller ya ba tinzani ya tata contre ba maman. Nayebi ke ba tata bakokanga bango te. Kasi elike ezali te to oyo basala effort baganye ba maman. So mpona bakomunike to mpona badate na biso tozala nango ya batinzani toleki na bopesani mbote. Tosengi na moyembisi nzembo abonga mpona bopesani mbote. Biso nyonso nzambe abateli biso abombi biso banda mokolo mwa dimanche passé tomonani susu lelo dimanche ya le 21 tike de totelema towa kozwa mbote. lelo lisusu ekosakisa biso tokotana kozwaka mona mpe esika oyo mpo tokomisa komona yo tika etema nyonso tokoloba oyo tepana yo na kobataki na mwana tata moyo mosantu amen. Kimakismo ye oyo eza kobanga sisaki ezali kimakismo ye oyo deja ezolakisa deja basheno ye Bashenoye, Bashenoye, na komba tata ya mwana kitata moyo mosantu toti koyonda bakomite na biso oyo bapasi bapesi biso mpona ba 5000 ya papa awa tokonvertiraki yango na $10.
ezali ntango pour tofite topesa yango toyebi te jour nini ele nini papa kozonga na mboka Kinshasa. Mingi na bapays ebele, na baprovince ebele, na bastate basi bati déjà mwa na bango baliste eza déjà bien programmé pour que epesa papa de la ville batravail mingi te basi déjà bapesi déjà. Mais biso na Texas toza na retard na notre utilité à 5 000 na biso tosala makasi moi tozali kobanda pas moi. Je pense que du mois où tout est dans mon wana, tout ce qui est biso biso dans mon wana, pour que biso biso paye à la pré pour le jour papa koya, la Bible a une fois pour tous. Pas comme dans papa comme il est là, il est tombé dans ce pour le continent Mongo, tout les pas de la recharge mêlée et cause de la biété. Pambate à cause de la bise, et biso qui est mis mon père mon nez dans le ndenge kozalaka na ndako kozalaka posé te. Donc tozala makasi biso nyonso bapapa bamama na bana topesa mbongo soki topesi te tokomi na le 30 mbongo wana tokotina wana nkamba baoyo basi bapesi mbongo wana ekokende pardon na Kinshasa ekozala kuna soki kombo ekozala mibale misatu baye bapesi yango bakombo wana ekokende kuna bakopibli yango on a technique à 3 000 francs et papa à construction musée. On a payé pour les années le Belango en public dans notre nation. Donc tout ça m'a cassé, tout ça, $10 na biso. Tout ça $10 na sousou, les alliés le 2 octobre. Les loyaux, tous alliés le 21 août, tous alliés commander le poids les alliés musique. Cassi les alliés musicatés. Ils allaient moment aujourd'hui $10, on paye $20, on paye yayo na bana na papa na maman biso sur le plateau to pesi. Ils allaient mapamboli to kozuwa et pas tatazape. Tout ça va passer to pesa pe à $10 na biso le 2 octobre. Ce qui va $10 et comme les biso ebele et cause la passe mingi pour que to conseiller sur pesi. Il y a un autre roi qui faut tout $610 liboso na fin du mois pour que le mois prochain, tu auras la coopération. Il y a le 12 octobre, tu auras la paiement $10 na yango. Tout ça va makasi. Biso nyonso tolobaki message élevé à papa. Alors à chaque fois, ceux qui papa za koloba, ça va makasi okakata le moko à lobby o salisa yo na vie spirituelle. Ceux qui a rappelé biso ndenge wana ezali kolekisa biso pour que to changer visage na biso, to changer comportement na biso, to sala maye oyo Nzambe azali korekomande biso. Ya solo tolobaka tozali na miso kasi tomonaka te. Nzambe nde amonelaka biso. Ye nde azali komona tokomi wapi. Soki na message ya papa azali nalobaki toza na rompre. Mais papa, si moi qui m'entends, vous allez comprendre, tu as évité de comme un niveau ligne. Peut-être comme déjà la terminer sa soupe pour que tu comme. Il y a pas à comme. Les bisous, tu comme une angolanine, il faut tout ça la ligne. Les alliés ont un gars comme tout ça, comme ça les langues. Nous tous nous sommes alliés dans le groupe. Il y a écrit sur la mission sur le message à papa. Et sur le total, semaine passée, à ton été ma cambalage. Les lois, le vélo comme moussus. Donc il faut qu'on y ait pas. Papa azali koloba biso ni kamoni. Ezali kosenga biso ni. Ezali kosenga biso doti kamabe. Tola nazela dans un mera solo. Pour que tout le monde ait bon aïe. Zambe kokikoya kokata mokano ekoti biso na kati ya potopoto. Kasi na kati ya liboma pasi mingi tomoni pasi mingi. Tonyokwami mingi. Mbula ebeteli biso moi makasi. Tozali kosala mosala ye. Kasi na suka toya kosanga wala kozala bien te azali kointerpele biso mpe totika mosusu pamba tozali na biso na ebandela programe kino suka biso bana toyaki apona kokumisa yo mpo kosala mosala na yo papa oyo tozali omoni bana na yo mingi bazali na mposa kosala kasi makoki na bango ezali te pambolaka papa pambolaka mama mpo soki bazwi jour ekoyaka kosala mingi koleka oyo
Papa, aussi, aujourd'hui, il manque et des missions que tu as changé de la mission. Toi, là, d'abord, il y a une mission sur le même tour. Tu dis, toi, on va prendre la mission, tu as une mission, tu as une mission. Vous allez partir à l'objet, papa, tu as une parole, et pas dire, on a un camp de sécurité, le mot que tu as si motivement, quand tu as des ballons, parce que tu as des coquettes. Baboti, tu as une mission, pour le cas, tu as une mission, et pas une mission. Pas mater, mikakata ezali mingi, batatation ezali mingi. Ceux qui ont des amis à biso, je dois côté. Zala mo be la biso partout moment où le maliki wanga ba passer le climat. Il se va passer na ba souci de la ngo avec cette solution. Malade ezali mingi na kati na solution na biso et pas biso na ba malade nyonso na zala biso. Mingi to yaka, mingi pe ba yakite ko passer le climat. Kasi mo na biso na solution bilengo pesa mo climat bimba. Na biso na ba yakite sikoete comme ça va voter sur pesa biso bilengo. Pesa biso pe makasa kosala yo. Pesa biso ko moko koyoka itoza mutu moko ko batata ya mwana tamule musanzu. Amen.